Ba papa batelemi, ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yanga ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda motele na motele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa kilima boma Gisèle Irène Masandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa Eh, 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 eye nini lisusu e Toronto City VIP de Maluku eye lisusu e bana ki bana Brazza mpe partout na mokili mobimba Toronto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo ndeko papa ndeko mama mwana poto olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia olingi opema malamu Toronto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino e ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na talo moke ya pamba e Wana poto eh, ba diaspora nyonso olingi osinvestir na mboka na yo Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko toza 5 minutes ya mai batuni tala oloba nsa motema tokokoma place oza ndenge nini ye yeah! tolonga kolongwa place lazare tiomona prince topasola nzela tala ngai uninga mbongo mokie me nafandi kaka wana 20 sur 20 Olingi olia mbisi, ba fruits na talo moke, kima mbangu welela zwa mabele na yo na Toroto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone economique ya Maluku pe pembeni ya cite Vodacom. Pona ozwa esika na yo na Toroto City VIP de Maluku eza simple. Benga papa Willy Mafuta na numero oyo plus 1 90 57 30 15 40. Toronto City VIP de Maluku esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia e. Bana ya poto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irène na Masendoki TV o oh, mama bino elaka bino kaka ba histoire vrai po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidelité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène na Masendoki TV esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde baoyo nanu basabona na site oyo te bosabone bosabone oyo site ya mama ya bino baoyo deja bosabona bopartageaka esalaka vraiment bien makasi la tozangaka te kopesa merci na bandeko bazosoutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa ndenge nalobaka respect pe na mwasi oyo amebla 22 ndako na verchache ya kosamba eza te tobosanaka te kopesa babizu na mwasi ya pembe na kati ya birmingham balobi meta la brésilienne mm. oyo ya vie na nga jansi bolanga couple vanda balobi meta la brésilienne obatela biso papa jansi bolanga tolingaka ye makasi tokendaka bongo na bandeko nyonso bayandaka biso partout tobosani te kopesa merci na anastasie vita ya papa trésor chou na kati ya bundesia balobi tazi vita imana mama Bibi chez moi Nzambi et ou en direct de 001 BBC de moi-même. Ba bisous ebele. Topesaka merci na Fifi Tomo, la japonaise maman na Erastine na kati ya Bundes. Pourquoi pas ya Willy Moucheni le vrai code. Code ya mboka. Ba mourene ba mourese nyonso, maman Irène ayaka boye. Ti tozobeta masolo ezosala bien po vie na biso prêtre Zacharie alandaka biso motema be ya Zacharie Tulomba mwasi kitoko pe taille mami la plus belle bezacle. Tokendaka bongo bandeko nyonso, tokende mwa rapide parce que naza na temps mingi te, toza vraiment tongo makasi nazobeta lisolo, ça veut dire que après ah mama azobima azokende esalaka bien. Tobosana te koyebisa bandeko Allemagne olingi otinda carton na Angola to pe na Congo Kinshasa, kohésite te, toza na vie na biso Poshan Andel mobange na shipping na kati ya Cologne. Babivi akanga masolo ata otindi carton ya diamant epai ya Poshan Andel mobange na shipping ebungaka te. Olingi obenga Poshan Andel, benga ye na plus 49 152 0 251 77 31, ozwa ye moko number 1. Balobi Poshan Andel bravo, mosala kitoko makasi. Bana Bundes boumela ndenge moko. Tozopesa merci na mama Cornelia Lutadila na kati ya Bundes Grace Light. Nayebisaka bino logo natiaka mopanzi numero ya mama Cornelia yango wana. Soki omoni kaka logo wana batia cœur na se nango, benda numero ya telefone eza wana, benga mama Cornelia Lutadila Grace Light. Balobi obongisa loposo esalaka bien. Totikali kaka na ye na masolo po babi ye nde moto asimbi biso, tozanga bouton, tozanga nduta, tozanga tache. Babi kende pa ya Cornelia Lutadila, otela kitoko. Bato balingaka mwa pembe tokende bongo kobosana te. Soki mpe mama Cornelia Lutadila, tuna ye parce que boutique Rehoboth kolata kitoko eza wana. Azoteka biloko nyonso, bafantaisie ya Versace, biloko ya Gucci, ba t-shirt, balobi nyonso ezali na boutique Rehoboth kolata kitoko kaka epai ya mama na biso Cornelia Lutadila. Balobi mwasi ya pembe umela ya yo erataka te. Voilà, merci beaucoup bamoure na bamourese nyonso. Mama Irene ayaka boye, tobeta mwa lisolo vite fait. Ndenge nayebisaka bino bandeko na nga, bato mingi balobaka kikamarade ya bomwana elekaka kindeko. Oui, toyokaka na biso bongo. Eza mpe na bakamarade mosusu ya bomwana ti lelo bakomisango bandeko, bazali mpe, mais mingimingi ekɔtaka mabe, mingimingi ekɔtaka keto. Soki ya bomwana mingimingi ezokɔta mbe, boniboni ya kimokolo ya kolokota na poto, barisque ya kolinga motu mingi eza. Na ndeko moko ya mwasi na Londres abengi biso rapide: "Mama Irani, beta lisolo na nga, esali nga bien te, nayoki malili na nzoto, nayoki vraiment mabe. Nandimaki te moninga tovandaka nde moto akóma ntina niveau ya kokomisa nga na esika alinga akomisa nga. Mama Irani, pesa conseil na baninga, toyeba kobatela maloba, toyeba koyeba nini tokosola na bakamarade, surtout mingi ezali babien na yo to eloko moko ezomema yo na bonheur. Ndeko na nga, keba, bato nyonso te bakoka kosupporte charge ya lipamboli ya moninga. So oza na moninga moko otongi, azopesa bafélicitation na motema malamu mpe azoaider yo, faut pesa Nzambe merci. Mingimingi ezalaka biloko ya mokili ekotikala, tout est vanité. Na ndeni na ndenge nini, bandeko na nga? Nazalaka na Beti la patronne, mwasi amebla 22 ndako na Versace, ebela bandako Beti aza nango, faut nakumisaka ye la patronne. Na ndeni ya kitambo, ya kitambo plein juillet oyo toza na place te na kitambo plein, boni kasi ya Lemba. Oui, omoni biloko ya bongo Beti azoyebisanga na ba Nzambe azwa lokumu, bakilian bazwa ebele. Beti ezosala bien mpo dépensa mingi, oma mpe Irani zwa mwa 1000 euro mpo nazwaka yango mpe la patrona. Nazoloba ngo na moto ya malamu, mais eza te moninga azobake be kitambo boye. Mama, biloko ya mokili te wana ekomi keto. Biloko ya mokili, oui, faut tosala yango mpo toya na mokili. Seka mpo mokili tosala yango te. Donc tozawa, toya na mposa mapangu, toya na mposa bavoiture, toya na mposa kolata mpo toya na se na ntango, mais tolata yango na ndenge orgueil te. Toyebaki après oyo mpe liwa ezali, mais eza teke biloko ya mokili. Faut tobongisa langage. So oza na bacamarade bayebi kodécourage bato na vie bongo na balangage ya biloko ya mokili, tout est vanité, ndeko na bacamarade yango bakimaka bango, bakosupporte charge ya lipamboli ya moninga te. Pourquoi nalobi boye? Lisolo eza mokuse. Ndeko na biso ya Londres abi: "Mama Irene, nazali mwasi oyo naza na bana mibale, mais naza na mobali te na ndako. Nabokolaka bana na nga ngai moko. Bana baza mike. Ntango nabi bana baza mike, seke papa na bango aza mpe kaka na Londres awa, mais toyokana na biso te. Ngai natika na esika na ngai na bana ya kenda. Mama Irene, mwana ngai ya liboso aza na 9 ans, oyo ya liboso, mpo toza bajeune, ngai na camarade na nga. Oyo ya mibale, oyo ya suka, aza na 5 ans. Naa na bana mibale, baza deux garçons. Mama Irene, bana na nga bazala brave, baza bata bétise te, baa mpe bano bazala mobulu te. Il suffit kaka télévision, so baotanga, bavandaka na bango. Ya mokolo azalaka mwa shosho, mais ya grave te. Okotike mpe okesa mwa bachar, ewumela owumela no te, elekaka nango. Mama Irene, problème nini naza nango? Nde nazovanda, eza na vie moko boye, aza mpe na mwasi te, alinganga. Vie na ndenge alingaka lokola makangu, tovivaka nde lokola makangu, nalingaka komeme na kati ya ndako na nga te. Nayebisa camarade na nga tozali pi camarade na nga ye pe aza na bana na ye 4, mobali pe atika ye akenda. Mama Irène ayebisi nga ah nazobima na vie moko po aza camarade na nga. Ye nde na confiaka masolo vraiment eza ke ya kati po tokopera bien. Nayebisi nazobima na vie moko boye mais vie oyo nalingi komeme nao na ndako te. Alire vie nga komomema nga azolinga yaka yaka na bandako nga nazolinga te po na bana. Nayebi te soki ekosimba to ekosimba te mpo na respect ya bana. Vieux soki alingi alinga nga lokola aza na mwasi te en tout cas avant nameme na ndaku faut asala ata presentation na famille mpo mibali ya Londres bazala mambo elengi te. Wana mwasi wa moto aloba nga te naoloba. Abi soki nameme na ndaku lokola aza na nga stable na meuble mwa ndaku na nga mwa car na nga bien aya kozongisa room na ye mpe avandaka donc chambre na ye toloba bonso abenga tima mama abenga room wana ke na nde ye alobeli nga. Aya kozongisa chambre na esika avandaka, alingaki kovanda epa na nga libela mpo naza na ndako eza deux chambre likolo na salon na se place ezali nakofanda mpe na mobali bana na nga balalaka chambre moko me nalingi na nga bongo te avant tosangana nde tokoma esika mwana asala ata présentation na famille mpo na respect ya bana parce que libala liboso navandaki na mobali toboti mibale esimbi te na olinga te nakoma mwasi ya motu nyonso réputation na ebeba abi nango boule bien ma copine nde kaka olobi wana mama Irène Papa na sa so auti musala abengi nga. Soki naza na posa ni mama nasalaka makambo na nga na ndako na nga te. Nakendaka na chambre na ye. Soki nakoti na voiture epa na nga na pane toza 35 minutes na voiture epa ya papa wana. Nayebisaka copine na nga makambo nyonso parce que aza vraiment camarade na nga ya kati. Mama Irène nakomonsa soki papa nabengi nga abi na nga ta mosusu salela nga pondu mpo nasalaka mpe mwa taba na nga natumbaka na nga kaka ya mokie epa na nga taba ya koteka te me ya kolia kaka mpo basi Londres baza makasi mwa mitumbelaka mwa taba na ye mwa ngulu ne kotana vraiment nalongolaka bino soki na ndako ya mwasi ya Londres olie bien te seke mwasi ya banda babotama balia bien te na Londres ozanga mwa surtout kende pa Pauline Nzeza ya na Bibiche Hey! Eh! Okutana ntaba ya propre okolia kitoko ma Pauline Nzeza ndoya mama wumea na kati ya Londres toke bon bosoke pa tisha blessy hand mère loboko ebemba kolia okolia olia olia olembi babi tokendaka bongo na basi ya Londres mama Irene papa nalobi salelanga mwa pondu tumbelanga mwa ntaba yaka nango mama Irene atumbaki ntaba alambaki pondu nayebisi copine nanga ah, nabimi mukie natikela pato abengi ka tata biso osinoma ye tata ngai na copine abi tata alingi alia pondu e tata oyo mpe makambo mpo ngai naza mwa jeune par rapport a tata na ngai wana mama Irene nazwi pondu na ngai na ntaba na demare car natiki bana nga balati bapijama balala bolanda lisolo très bien balala na biso nakepa tata mama Irene na demare car nakei ntango nakei nzoka copine na ngai asara na nsima abengela nga mbila Camarade na nga kati ayebisi mbila mbamo asali bine ntango nga nakei nawumeli te pa tata nasali mwa ba ba 2 heures du temps biloko mwa bongo naye kozonga ntango nazo nakuti bana balali mama Irene ntango naokota kaka na ndako miniti mama Irene moto asone nafongola boye mbila na biso Angleterre epa na nga naza nga problème te na mbila Mbila akoti atali bana alobi nalobaka pa anglais bien mama Irene alobi nanga ok c'est bon mais yo ozali ti ndenge balobi ke bana baza bango mona ndako akuti nga mpe na robe de nuit tala nzambe ndenge asalaka nakoti na ngoli robe de nuit ese nga azali nayebisi bino ke nga naza natiki bana mama Irene esala nga kobanga ntango bambila bakei nabengi kaka kopi na nga na biyaya te mamu namoni nde natiki bana boye mbila ye awa boye na oh mbila ya kuna nde nini oh na ndenge ndako no ezali soki mpena otiki bana moto akoyeba aza te abi na kamwe oyebi kesenga kobanga bana ono otika bango te soki nabima na yo otika bango epa na yo ay problème ya te fo keba ma copine eh esali nga mpe bien te tolala na biso mama ira na priya esala nga bien te nabandi kobulenga bifo eza papa ya bana nango nabotani bana lokola mwa sango ezoyokana moke moke ke nazwi mwa mutu peut-être akomi komene nga video ofo nasala attention mama Irene nayebisi mpe mobali nanga tata mpe na explike tabi koyaka su awa te sans bana soki ngo ya mema bana kutu nazoloba nga nde nayaka kuna nga bite yo mpe ya moyen te kobe tosama na famille tosisa nao na famille mpo nayebi mibali nde bafonctionnaka akoya ya libela bolembo ekota esa propre te mama Irene tovanda eleki nango mpe temps nakenda su pa tata bongo te soki bana bake classe tata osala te nake pa tata weekend nazwi bana nake nango pa tata nayesi bango toye pa anko tosala eloko te na tata tosoli soki nde toye pa oncle tosali mwa sembla mpo bana nanga batunaka makambo mwa mingi surtout ya 9 ans mama Irene naye kozonga eleki nango mama Irene. Ezwi su mwa bajour kaka ndenge ezalaka. Mama Irene, tata grippe na ndako na ye asalaki te grippe, toswa nazokosola azokoka te. Nayebisaka binga aza na kisi moko nauta nango France, kisi wana eza makasi mpo na grippe. Abe en tout cas nazokoka te, ngabi nazoya kotikelo kisi vite fait. Bongo banga bi natiki bango kaka baotala televizio na umia te, naosaka aller retour. Nabengi su kopi na nga, nabi tata maladi makasi grippe, nakende bwakele kisi mbangu mbangu nazoya. Mere nayata kutu coupe na t-shirt wana ntango nayata bongo mwa na butu bakupa kolayela mwa temps eza mwa mwa bien boye. Natiki siko bana bazotala télévision, ezalaki nango mpe butu ya grave te, ba 19 heures 18 ekeke toke 19 heures pokwa. Mama Irene, natie mo eloko na mo likolo na démarre car nakepa tata kotikela ye kisi. Mama Irene, nakepa tata, natiki kisi, nazongi. Mere eloko ezolekelanga kaka, nazongi na kati ya ndako. Mama Irene, miniti su mbila ye deuxième fois. Oh, na oyo likambo nini nga nazomona? Soki nakeka pa tata, makambo ezosala nga boye, nazoyeba te, nazocomprendre te problème nini nango. Mera nabengi tata, mais eza nini? Tozi bavoisin babengeli minga bi te, fo ezaka tata na bango bota bango aza bi tata bango aza moto ya buzoba. Peut-être akotelemaka na kwa na biso, abombama ntango na demaraka car, ntango na demaraka car nanga papa bango amonaka mpo mibali baa buzoba. Soki babwani na mwasi, balinga te basi baavance, balinga basi barecule toujours, bango bazwaka le devant ke mwasi azalaki mwasi mabe, sale comportement, molimo akotulisa baninga. Mibali bazala bongo. Mama Irene, esalaki nga bien te. Na continue kovivre, nabengi copine na nga, tosolo, esalaki nga choc. Copine na nga bien, en tout cas moto abandundu, abandi kofinga mobali na nga aza moto abandundu, mpo papa bana nga aza moto abandundu. Abandi kofinga mobali na nga, ex na nga, azangi kindoki te. Ye mposa ezali babotolo bana ye. Ma copine kobima su te. Copine na nga asilikaki, afingi copain na nga, eh, ex na nga disons. Mama Irene, navandaki, eleki mikolo kaka ye tata wana, feti moko ezalaki na Londres. Mama, tobima tokende feti wana na nga. Tata nga komona bafeti nazolinga mpenza te, parce que yo oza na ex na yo, nga mpe naza na ex na nga, nanu tobalani te. Bafeti oyo toke tokutanaka na baex na nini na baproblème te, surtout ex na nga aza mwa brutal ntango mamba osala nga mpo na bana nde kaka ezalaka. Tata bi te, toumea te, tokende na car na nga na yo, kozwa na porte na yo, kozongisa rapide. Bongo bana bi ah, bongisa bango balala, bongo tokende. Nabengi copine na ngai, nayebisaka ata tokangama toke feti wana, eza ngo mpe anniversaire. Est ce que naza oblige okende? Ekende na yo, yo mobali ya sika, bafrein ebele ebele boye, ezalaka bongo te. Tata aza, aza moto alinga vie, alinga kolata, tata alinga kobima. Eza na mibali mosusu baza na badelure na bango. Mibali oyo bazalaka alinga kosnape, alinga kobima, ma aza aventurier te. Aa moto alingaka elamba, ma aza responsable, aza respect, mais ye bopeto etombaka jamais. Snap na ye fo ezala, mais aza logique na makambo nde mosusu. Vie ya poto eza bongo, mwa boring, eh? Ke mwa feti, mwa video, mwa elamba air mo mpe bastress ba AVC, eh? Ezokima. Abikende na tate osalenga, ah, bana balalaka bonakende. Mama Irene, nabongisi mpe bilele na nga mpo tata a moto elamba, nga mpe fo nakoma mwasi elamba. Ekendaka bongo na couple. Soki mobali nabetaka bien, meta la brésilienne, eh, vie Jansi Bolanga, Bolanga alataka kitoko. Papa Jansi Bolanga na biso alataka kitoko makasi, toconfirme na Londres. Donc ya meta azwa etumba kozala toujours bebe vrai chéri pembe na vie nanga Jansi Bolanga. Babe elamba na elamba, babi couple basi balata kitoko na balata na Londres. Napesaka bango babizu ndenge napesaka mami longo ya Jean Claude Mimbangu. So moi bango na feti ndeko na osepela. Eh, naoke bongo na basi ya Londres, bokuta na feti na Beti la patronne na docteur Achille Kapesa baokota. Mais Achille Kapesa okota na Beti la patronne, eh, ndeko na nga opesa oposa ozala na mobali. Bakota ya kitoko wana, la patronne amibwaki, la patrona bamibwaka kaka. Eh, bozala bongo, babi couple ekenda bongo, mobali a propre, mwasi kokweyisa kutu chapeau no te, kweya na mabele, perruque ta mosusu, brosse kitoko fo elekaka. Ntango vie Jansi azobima na meta, fo sentir ke couple tokos, babimaka boye propre, soin, sans tache. Tokendaka bongo, babi eh, eh, wana mama Irene ambiance mi, eh, Irene Masiandoki TV, bomesana nanga. Voilà bongo. Mama Irene, nabongisi mwa lamba mpo tata na biso copain na ngai nazwi aza moto ya propre, alinga vraiment aza bien, aroula na belle voiture, apopo moko alinga vraiment mo age, mais propre ezali, akola bongo, aza via na toke na ndako na ye na mwa studio na esika avanda, mwa room na ye, osanti ke mobali avandaka, aza vraiment propre. Mere nabongisi mpe bilamba na nga kitoko, nazwi basili na nga mpe na bambi na bi ah, tobima. Mama Irene, Nzambe ndenge asalaka, nabengi mpe copine akende obima quelques minutes, vie abengi nga: oh, ah, namoni tokesu te point. Ah, mwana mama leki na biso akufi na Kinshasa. Abi otika bo, abi tokola na ye ndako moko. Mama bango akufa atika bango epa mare na biso. Abi azalaka mpe na poto na France, bateti kaka azonga Kinshasa ke kosala ba makambo ano betelanga masolo kaka ya ndeko nanga akufaki seke tokesu feti te. Mere na basile na nga na robe na nga liputa tobayi na biso kosola tobandi osola siko nga to nasola na copine na nga nayebisi ye tokolongwa ba 21 nga na umia te mpo na otika bana nayebisa vie ata ba 0 heure moya ozongisa ne nga mama Irène tokomi ka 22 heures tosola mbe na telefone mbila ye wana copine na ngai ebikake ngai nabimi na tata nzoka ngai nazoswana ngai na tata na telefone sanga liwa eyaki tozwi ta na biso na masolo nazongi su copine na ngai te mpo nayebiseke na okende te copine na ngai ebikake ngai na kefeti mbila ye ntango mbila ya sone merani nga kaka bambila yango batalani babi o oh, oyo oh, soki troisième ou quatrième fois tozwi awa mais au juste nani azobenga batangi mba bayebisi nga ke moto azobenga bango ezali copine na nga abi madame kinganzi oyebi ye abi wi aza nani epa na yo yabi aza kaka moto na ye oh. ma chaque fois benga biso toya rapide bana baza bango bana baza bango mona ndako te mama Irène elekela nga elekela nga ntina osomba polisi natiki telefone tata oyoka elekela nga mama Irène mwasi wana madame andi polisi abandi okoma na papier akomi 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 ayebisi nga bio oza na problème na bato nga bi te abi ndako toyaka yango bandi orapele nga po mbila nga bato bayaka bayaka to mpo tobundaka mpe na ex na nga mbila yaka donc mbila azoya na ndako na nga trop mama Irène mais moto azobengela nga mbila eza sikoyo camarade na nga soki natiki bana azoba natiki bana mike na ndako azobenga parti epa na ye mama Irène ntango nayoki bongo esali nga malili esali nga bien te ntango polisi akei tata alobi camarade no wana aza ndoki e bapolisi babi noni babi na nga baotindi na nga lettre lettre nini abi nayebi te naozwa courrier koya oh boponi camarade no osabweka nakomi lokola kizengi copine na nga pire mutu na nga ya kati toliaka tomelaka ye moto aosignale mbila ke bana batikali bango moko nga croyant ke ex na nga eza ex na nga te eza copine na ngo nga nayebisaka makambo mais ntango nazongelaki aye afinga ex na nga o moto ya bandundu aluka mpo mbai na nga aza moto ya bandundu afinga ex na nga makasi mama Irène akomi trouble nazoyeba te par la copine na nga alinga asanga nini mama Irène nalapi naomwa ndenge otuna copine na nga te naomwa ndenge osola nete mbenga natikali lokola zoba Mera na kata makolo nakenda supa tata te na accepte nga bi tata ya kaka ta na ndako ekomi pasi nakomi kobanga mama irani copine nga nayebisaka makambo nyonso ye moto abengelaka nga mbila mera nayebisi tata oyo eza kindoki te mama irene natuna copine na nga te navanda bongo nasalaka eloko te na batetete mwa mwasi oyo alapisi nga mbila abombaka te mbila alobaka baye trop eloko bazoyela bazoya okuta eza nde baobengela bango te moto abenga bango copine na nga mama Irène esalaki nga bien te naye ko apprendre epai ya tata ex ya tata aswanisi tata makasi nani ayebisaka tata vie na nga mobimba mwasi ya tata vie na nga mobimba copine na nga akoma obenga na ex ya tata sere wana babwana ya tata mama bana copine na nga abengaka ye ayebisaka ye vie na nga mobimba tata soki adiscute na, na ex na ye makambo ya bana mwasi na ye afingaka mingi vie na nga oyo eza ya solo ya aubergine te ayeba yango ndeni soki tata ayebisi nga ta mwasi na nga fingi yo boye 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 ex na nga mama Irène nakowangana me kati na nga nayebi ke oyo eza aubergine te eza solo mama Irène mwasi ya tata ake koyebisa tata moto ayebisa nga makambo ezaka camarade ne wana mokuse batambolaka na ye mama Irène pesa conseil na bacamarade ya boye boza ebele na poto boa miteya mabe na baninga ezalaka nini ntango balobi oza camarade ya moninga kopesa motu motema olinga ye eza facile te eh. Soki nazolinga yo camarade ozwi deja place na kati ya vie na nga eza lokola kindeko kindeko te na bi lokola kindeko po camarade etika okoma kindeko te impossible oui camarade ekotikalaka oki te camarade aza camarade ndeko aza ndeko yango na biso bamama poto boyebisaka bana ke oyo aza camarade na bolobaka na bana te ko oyo sista na nga oyo chivesta na nga Schwester biso na allemand sœur sister na anglais nga na okebo mpo liso eza ya Londres ntango tozoyebisa bana bongo yango ezokoze bana na biso basi bazotula bazokoka kolingana te omona mwana nga na mwana fifi tomona japonaise baotikala kozala bolingo te mpo na nini babalana bazala mwasi na mobali te mafi ayebisaka bana ke Irene azalaka leki na nga nga nayebisaka bana mafifi azalaka ya na nga soki mwana mafifi alingi alinga mwana nga na mwana nga bi te tokolinga te mpo toza bandeko eloko wana bana mingi na poto bazotula meme na baeglise toyoke kosambela boyebisaka bana oyo oh, sere na biso tosambelaka na ye koyebisaka bana te oyo ndeko na nga te bana bakomi kotika mabala na eglise bazoke bana basi na bavile mosusu bana bavile moko bana basi bazotula mibali ya ville na baoke kobala na bavile mosusu bana basi ya ville wana mibali bazotula ba jeune fille oke bana na ba ville mosusu mpo tokolisi bana ke tozalaka bandeko. Nazala nazoyebisa mwana ke nga na mama Chantal eh, oyo ya papa le blanc tozalaka bandeko. Yebisa bana ke mama Chantal aza ndeko na nga congolais, mais toza ndeko makila te, tokutana na poto. Faut kosololaka na bana. Camarade aza camarade, ndeko no aza ndeko na yo. Eloko oyo osala confusion surtout na bana baza na poto. Tosololaka na bana bien. Bandeko na nga tokeba. Ki camarade oyo soki okutani na camarade ya mabe eza pasi. Nayebisaka bino ba fille nyonso bakanga bango ba ndoki na Kinshasa. Bakoma na poto basomba bijoux, basomba kabelo, bapakola produit batela. Babomba kindoki, babimisa yango na kisongisongi na kimutema mabe. Omona camarade moko moto ya keto, te keto wana eza ya normal te, azalaka pena ndoki na bomwana. Na kimukolo, mwa kabelo, mwa produit, mwa fantaisie, mwa elamba ebombi kindoki, akomisi yango na kisongisongi, ayaka sikoyo ko diviser pour mieux regner. Amona te mbele bakangani ya koya, atie bino mbutu mbutu kisongisongi, ye ntango bobunda bosoni moto azoki, azwi kaka makila, po azosala kaka mosala na ye, aza chômeur te, akocontinue mosala ya kindoki ti na kimukolo. Ezopesa pasi. En tout cas bandeko na nga, to partageaka masolo ya mama Irène, ezali conseil na baninga basi oyo toyebi kobomba maloba te. Bilobaloba mingi na ba camarades, tosala très attention na ba camarades, notez bien, na ba camarades. Eza na masolo mosusu babetela ya camarade mosusu ata mokuse eleki na monoko ata opasola no tondolo oza moto ya bilobaloba, c'est maîtriser limite il faut ezalaka yango. Naye kosunga bandeko bazala camarade opwatelaki makambo ya famille, makambo ya vie na otala mwa mwasi oyo déplacement ne fo abenga copine, copine oyo moto azobengele mbila ki camarade ya poto kitoko te. Baza mitema mabe. Mpo na nini? Yo oza femme seule na bana mibale, ye aza femme seule na bana 4. Yo olingi ozwa mwa vie okóma na mwa mutu moko abanda kodirige yo, moccupation ye ya papa azali, ya otikala sans papa. En tout cas ezopesa pasi. Bapapa oyo bozali bobatela bamama, bamama bapapa bazali bobatela bapapa. Oui, naosenga bopostaka bango na bai na bino bo moko poste papa koposte me esalaka bien. Bamama babi papa aza ne me papa bongaka te na foto na oposte ndeni. Papa babi mama Irani, bamama baza bamama bayebi kolata te, baobonga te na bafoto. Bino bongo na basi na mibali na bino tobongisanaka kaka, esalaka bien. Voilà, merci beaucoup na bamoure na bamourezi nyonso. Nabetelaka bino masolo so nabetaka aubergine te, ezali conseil. Biso osalelaka proverbe 19 20. Peut-être oza moto okonfiaka mingi epai ya camarade, yeba ke moto akokonfie makambo nyonso eza Yesu Masiya. Baproblème na yo, bapasi na yo, baresite na yo nyonso, zonga nango pa Yesu Masiya. Soki makambo etondi yo na motema, luka ta sere no propre ya famille, yebisa soki boyokanaka malamu. Bakamaradi oyo bandeko na nga eza ka pasi, baosunga biso te. Tokomi na biso vraiment na suka. Nzambe alola pambola bino mpo na patience na fidélité na confiance, ndenge bolandaka mama Irène, ndenge bozopartage, ndenge bozosabone. En tout cas bolemba te, bosabone, bosabone na Irène Masiandoki TV. Tosala bapublicité, tosala bapublicité ya nyonso. Ndeko na yango osali entreprise no, olingi balansa yango, mwa flat na yo, otekaka biloko no, kohésite te, yaka mpa mama Irène. Mosala na ngai yango wana. Ndenge nazoyebisa bana bundes, baensemble bomomeka nazolata ya baensemble ya bagucci, ya ba-attitude, baensemble nyonso, bajogging nazolata eza ezali epai ya Rita Chimuki na kati ya Dortmund. Yo moto olingi osomba mwa ensemble, chapeau boye na ya Hugo Boss, t-shirt nalati bakoma Hugo Boss na monene na se awa, obengi oya na posa mwa Gianni Versace complet, chapeau to na kitambala nango. Oza na posa osomba ensemble ya Gucci, ya Adidas, oyo ya attitude, biloko nyonso oza nango besoin, olingi osomba ya bamarke, bajogging, baensemble, balobi eza na maboko ya Rita Chimuki na kati ya Dortmund. Obengi biso, ozwi numero ya Rita Chimuki, esalaka bien. To na profite napesa kaka numero ya Rita Chimuki: plus 49, obandi okoma, plus 49 176 60 811 815. Soki oyebi mabe, obenge mama Irani, tindelanga numero ya Rita Chimuki, na kopesa wana pete. Rita aza na biloko ebele, baensemble, bachemise ete yango oyo, baensemble ya mibali, bakupe na biloko na nga likolo. En tout cas nyonso eza epai ya Rita Chimuki. Nga na osaka bapublicité, babi mama Irene ebeteli Promax, bobengabenga, esalaka vraiment bien makasi. Tokutani mbala nsima soki mwana moto azongi te la. Nalobi bisous. Bana Suisse, biso kaka boye. Mama Titi à votre service. Mama Titi na kati ya Zurich ayeli biso masolo ya kitoko. Balobi service traiteur na kati ya Switzerland eza kaka moko. Yo moto olingi osalisa feti na yo ya anniversaire, ya baptême, mariage, Saint-Valentin, journée de la femme, benga Mama Titi à votre service. Na prix ya bien, tala biloko bokolia ya kitoko ya propre: makoso, pondu, bimpiatu, makayabu, na prix ya bien. Mama Titi à votre service. Umela, benga na numero oyo, kozala jamais déçu. Balobi biso. Kaka boye, masolo ya kitoko yango oyo. Mama Titi à votre service. Bobenga na ba numero wana bomo.